association de malfaiteurs bamiyibi bato wana basalaka bopo balia mbongo ofinga mitro bato wana baza peut-être na ignorance, je dis peut-être na bitaka baza na ignorance, peut-être na ignorance parce que bayebi likambo yango te soki so bazwi motema malamu te ya koreconnaître eleki na bango te parquet akosala bango après 15 jours akosala bango mise en demeure. Donc toza na parquet déjà biso na bango eza makambo ya intimidation te o to banga o bango bazalaka bayeba na ba généraux te o président c'était te eza makambo ya état de droit soki ba fungoli motema te tokosuka bango na parquet. Internet bonjour bisika nyonso bozali na ebete boze belé bozolanda chaîne oyo est-ce qu'il compte la télévision toza awa surtout pour le dossier à maman Sylvie oyo qui maison lobela oh partout bazo lobela dossier maman Sylvie oyo abina na clip ya ETP Bwengo ya wenge musique à 4x4. Alors makambo oyo ekendeka ndenge ezokenda ndenge bato nyonso bayebeli yango na internet likolo ndenge esala base nafandika boye babengi chaîne et pas papa racheté abino fona loba parce que nayoki trop il faut na loba c'est papa nini susu il faut na loba na éviter ayoko pesa suite to ayoko loba ni je ne sais pas papa bonjour. Bonjour journaliste d'investigation. Dossier mo comme na niveau bon ba congolais ba diaspora mokili mobimba ezopesa ngai mawa pe pasi moto na journaliste elobi eza te dossier comme na niveau nini na korépondre journaliste pe na koexpliquer bino qui est racheté et après vous allez comprendre ce qui est malfaiteur ou bien ce qui est entrepreneur ou bien ce qui est babola ou bien ce qui est moto ya le peuple d'abord ou bien congomani ya le peuple d'abord. Bato ebele bazolobonire boza ba escroc bolingi kolibaka mbongo bozoutilize mwana bato po bozwa mbongo fondation Lukuta kofinga meleki tro nayebi pe te poso na bino pe yebana te. Ça va. Moi avant de répondre wana tika na yebisa yo place niveau dossier commis toza ko éclairer la terne na ba congolais nyonso en général o baza di banda ya mboka na o baza na kati ya mboka biso tozo en vouloir wengete biso tokendeki dans la famille tokutani na bato ya wenge à 8 reprises. Fondation Rachet bakutani na bato ya wenge à 8 reprises ke ba reconnaître leki na bango mwana na bango Maman Sylvie Mbilisi bapesi ye réponse o ndenge bino ba congolais ya Kinshasa na ya diaspora bomoni wana soki bosepeli na yango tote ba réaction na bino dossier komi wapi tolobaki toza na face A pe toza na sata D tokomi siko na transition c'est-à-dire dossier fondation racheté aki atiki na cabinet conseil na bango cabinet conseil a signé déjà bango dans 15 jours soki biso na bango to betani mbunzu na tribunal te bakosala wenge mise en demeure parce que état de droit o bino bolukaka o bino ba congolais ba diaspora na poto o bo vivaka yango wana il faut biso peto vivre na Congo place dossier komi yango wana. No papa maman Sylvie sikoza maman Sylvie après déception ya wenge apikaki crise émotion esalaki ye apike crise telema mama lili ya nini hotel nini Béatrice hotel wana esalaki bana na ye ba fièvre ndenge tozoloba boye maman Sylvie aza malade totindaki déjà mbongo po nani maman Sylvie aya mais azozwa nano soin donc juste soka sisika soin entre ya kosisa soin ne ba jeudi vendredi donc c'est même tozoloba maman Sylvie akoya tokozala na ye awa le to vendredi invité jeudi ou lundi jeudi ou bien dans une semaine, c'est-à-dire dans une semaine maman Sylvie Boromona ye awa en live
fondation asi atindi mbongo mama Sylvie akoya boyoka parce que tozozwa bacoup de téléphone ebele ya bato ya mawa bakongolais ya diaspora bakongolais ya awa bakongolais ya Afrique du Sud na France que mama Sylvie aya po tosunga ye basunga ye bokomona mama Sylvie awa mais ce qui est là topesaki déjà numéro na biso ya fondation bokoko tinda biloko nyonso tout ngai na journaliste na ba chaîne nyonso tokokita kuna mota oyo bokopesa eza mota oyo bokomona yango sur net pe ba déclaration ya mama Sylvie tokokita ti kuna to mona place azalaka po biso tozali bato ya bato il faut tosala mosala oyo biro bokondima biso ke tozosala mosala pona ba peuple démuni et non pour les politiciens oyo bazosala makambo ya Congo ndenge bango bayebi donc eza malamu te tozali pona bino bato misusu balingi bayeba na ngai personnellement toyeba qui est racheté aza nani racheté Mokonda soki olingi oyeba ye obeti kaka racheté mokonda.com okoyeba ye c'est un licencié en sciences politiques et administratives pas de n'importe quel na université monene ya mboka oyo Congo ya année 2009-2010. Après avoir kosilisa ba étude na ye a observé que Congo est comme un foncé monene, c'est-à-dire classe de prolétarisme, c'est-à-dire écart moko makasi entre le gouvernant et le gouverné. Ndetango a moni boye a dit souci à créer fondation juste après ba étude na ye nda a créer fondation na ye ezosala eza na ba objectif misato eza sigle social bokomona ba image mikolo oyo ba misala makambo nyonso biso ndenge tosalaka tozali sur boye ba fondation racheté tala musala oyo biso tosalaka yango biso awa tosalaka musala ya kosunga bandeko ba congolais awa tozali na bato oyo bakufela bibali tozali na bato oyo baza pe demini tosalaka ndenge nini biso tokendeke tosombi na bakongomani lokola biso bakongo bandeko na biso bakongolais lokola biso o balukaka penza balukaka bayibaka te balukaka koluka ma implice na bango tosalaka ndenge biso toke tosombi baji na mbongo na biso toye tokomi awa totie yango na bachambre froide na biso bandeko na biso baye bazwi yango ofele jeudi ofele bake bateki baretirement bénéfice na bango baboyi na bango koyiba baboyi na bango kuluna bango baye bateki balongoli bénéfice na bango bazongiseli biso mbongo na biso nazwi nakende koteka na ye napesi yo mbongo na yo bénéfice na nga nazwi conseil tokopesa bango batika kuluna bakota na pop basala lokola ngai nasalaka nazwi biloko epa papa rachede naketeka na ye napesi mbongo ya biloko bénéfice na nga nazwi l'entrepreneuriat et puis toza kobunda pour la démocratie ezala na mbo effectivement c'est-à-dire en 2023 ba congolais ya diaspora ba voter les congolais de l'étranger ba voter donc tozobunda pour la démocratie effectivité ya Congo échanger pe Congo eko changer tozala na espoir biso nyonso association de malfaiteurs bamiyibi bato wana bazosalaka bopo balia mbongo ofingami trop nayebi te racheter Mokonda azwa inspiration na ye wapi nazwa inspiration na ngana na wera son igwe soki nga na créer fondation na ngai naza inspiré na yo tango namona ke yo wera son ke on maîtriser ba fazer nyonso oyo ya Kinshasa un jour ba fazer batomboka bapekisi bango boti bazoyoka te ba membre du gouvernement bakende babenga yo wera okita na boulevard du 30 juin tango yo komi kaka boye ba fazer calme kimia bayoka yo wera za moto ya bato oyo eza exemple ya ko apprendre
nde ngai mpe à partir ya wana nazwa inspiration ke nasala na créer fondation babengi fondation racheté. Et puis na misala na biso tozosunga bamama oyo bakufela mibali, tozosunga bamama oyo baboya bango, tozosunga les enfants de la rue juste na ipene wana, tozosunga bango ndenge nini. Biso topeya bachambre froide ya bacongélateur, topeya bachambre froide toza nango na mibale, tokendeke tosombi baji sucre ya ji, tosombi na mbongo na biso, tokotisi yango ekomi malili, nde sikoyo toye tozobenga bamama wana baye bazwi ofele, bakei bateki bazongiseli biso mbongo na biso avec moi intérêt muke bénéfice nyonso ya bango. Tobanda depuis 2009 ti lelo, donc toza na base monene, nous sommes dans le social. Racheter Mukunda, aventurier ndengo, association de malfaiteurs, tribunal ekangaye mwana ya 12 wana bakanga bapara na ye, ndeko na ngai bandeko na ngai biso tozobanga prison te. Soki tobanga prison mbele tokei na face na transition na wenge musique 4x4 te. D'ailleurs ba signifia ki bango déjà ba pesi bango 15 jours to kutana kuna na mono ndiye mwe lingi kubanga koti na kati ya kobanga ezate toza déjà dans le bon. Donc soki to yokani te so bazu motema malamu te ya ko reconnaître leki na bango te, parquet akosala bango après 15 jours akosala bango mise en demeure. Donc toza na parquet déjà biso na bango eza makambo ya intimidation te o to banga o bango bazalaka bayeba ina ba généraux te président c'était te, eza makambo ya état de droit. Soki ba fungoli motema te tokosuka bango na parquet. Awa toza na état de droit. Ngana yebi ke image ya mwana mwasi wana esali ba star ebele, esali pe mbongo ebele. Werason, JB Piana, vous êtes dans les sociales. Biso bato to imiter bino. Bosungaka bato ebele, ba innocent, les enfants de la rue. Mais mama wana, ofungola motema. Biso pe dozana posa teke to kendela bino na tribunal, mais problème c'est de bosungola motema leki na bino, mama na bino, congolaise lokola bino. Bosunga ye bofungola motema mwana azala pe épanoui, azala pe bénéficiaire ekosala kaka bino. D'ailleurs ekosala nde bino. D'ailleurs soki makambo oyo tozosala oyo ezaka na kati ya social, soki boyambi mwana wana bopesi mwana wana eloko bino nde eza nde ekosala bino nde bastar lisusu koleka biso fondation lelo tozolekana na chaîne, tozolekana na tribunal, tozozwa supporter mwana wana alongwa ti aya awa kozonga kolia santé aza hospitalisé lelo tozobénéficier lelo moko te, tozosala kaka poke tondima mosala ya apostolat, tosunga babola nde tozosala mosala na biso. En vouloir Wera, en vouloir Amadou Diaby, en vouloir Damed Monokeni, jamais. Biso tofandi awa tozali na kati ya Congo, à part Congo tozali na mabelo mosusu te oyo eloko mosusu te lokola Congo. Et puis biso totelemeli mingi classe ya prolétarisme, souffrance oyo eza na Congo bandeko na ngai ya poto. Soki bomoni souffrance oyo eza na Congo ndenge bato bazo souffrir ekopesa bino mawa. Tolobi lisusu nini? Tolobi boye bitumba oyo biso tozobunda oyo tosengi maboko epa na bino, botia maboko mwana wana azonga na badroit na ye, ekozala na intérêt na bino, ekosepelisa bino, ekosepelisa wenge, ekosepelisa fondation, ekosepelisa pe bakongomani nyonso. Na nyonso oyo oyoki na matoi bareproche nyonso basali na ndenge baqualifie oyebisa bato wana na yo. Bon, bato wana baza peut-être na ignorance, je dis peut-être
na bita baza na ignorance peut-être na ignorance parce que bayebi likambo yango te soki bayebi likambo yango bakoya tosengi na bango batia main d'association na fondation pour moi na mwasi wana a retrouver ba droit na ye biso tozali ba malfaiteur te tozali pe association de malfaiteurs te tozali ba congolais oyo batalaka makambo ya ba congolais démunis bokomona ba image na biso sima numéro na biso yango oyo 09 97 938 449 09 97 938 449 081 14 27 128 081 14 27 128 toza ba eskrondenge ba ndeko mususu wana bazoloba te bandeko wana balobi ba qualifier biso kaka ba diaspora mususu pe bazoloba ke bazo soutenir biso mais tosengi ke bozonga bino nyonso tobunda na maboko na biso na wenge tozala même moral makambo nyonso eleka biso tozala besoin na bango na tribunal te mais soki bango basali mutu makasi en tout cas tokokende ka place tokokende. Ok, merci papa. Merci bandeko nyonso bolandaki biso lokola Maman Yuyu Efoli depuis Paris. Merci na ba conseil pe ni ozo benga pour nous landela dossier ya Maman Sylvie so ko en tout cas la mingi te boza suite et fin ya dossier oyo. Merci.